Kabelo rango papa tata nsansi bongo tata papa. Oh yo na ko tika premier contrôle nanga. Premier contrôle nanga voilà. Azali mutu moko azali déjà destiné na intervention chirurgicale, ça n'est pas fongola pour na kokitisa pour na coopérer ko bongisa mawana kuna na kati balongo lango. Mais avec les traitements phytomodernes, c'est-à-dire toujours on peut ça qui si toujours frapper place wana maladie ezali. Quand toujours frapper yango au comment to sel auto benga ka biso na cabinet phytothérapeutique déboulonnement ya maladie, c'est-à-dire toujours bimisango. Donc au comment nango yo moko ndenge zo bima. Glande prostatique est affectée par 3 maladies. Au bandelo fo bayeba. Il y a liboso et attend que au bandana et bandelo tozo benga prostatite, c'est-à-dire une inflammation à niveau il y a glande prostatique, c'est-à-dire et ça à niveau il y a infection. Basi clinique il y a maladie tozo le bela prostate au komona ko su beza moi passe. Na médecine to benga kango d'usurie. C'est-à-dire pour moto asuba on a souvent difficulté. On a la miction à régorgement. C'est-à-dire on a souvent ce qui a subi 5 minutes belé. On a eu sous pour ça pour suba. Alors on appelle ceux qui ont assez à maladie wana au monde que azana asthénie sexuelle. Moyen organe na amibal est fonctionné normalement et ça faut fonctionner. Donc moi on soit quoi attribué à on a ba hémorroïde. Alors parce que non, dans ça ba hémorroïde et autres qui ça gagne so quand et ça hémorroïde té phytothérapie congolaise toujours soigner kaka maladie à prostate té. Toujours soigner ba maladie et belé. L'intubation ba botaka té. Stérilité primaire, na stérilité secondaire. Toujours soigner en gros. Toujours soigner ba infection urogénitale. Ok? Toujours soigner par hémorroïde interne na externe. Toujours soigner dyscarthrose ou babengaka hernie discale. Donc dans 2 semaines, colonne vertébrale ya mutu et zombie normal. Toujours soigner diabète, il y a type 1 na type 2. Anémie SS, toujours on peut ça bakis ou ils allaient corriger la cellule falciformée na kati na nzoto ya mwana. Wana tango mwana bandi déjà traitement wana. Okomona ke basin clinique nyonso oyo baboti babanda ko mona ko tungisa mwana azolala te kosila makila pamba pamba. Déjà tant que zo pesa kisi wana ezo matisa makila na vitesse. Voilà. Vitesse makila ezo mata hémoglobine ezo mata na rapidité. Wana baboti babosani ba crise bazo ogrisi baboti bazola la kimia vraiment de musala o tozana na kati na kosala na cabinet phytothérapie. En tout cas vraiment docteur ngape na laki na Luanda surtout na Robert na vraiment makasi bana o jaenda mabor petrongol bana tout ya Luanda bino bozo tungisama docteur sawa nzoto zanga pièce de rechange yo mtolinga nzoto na yo ba bibino tout bana imbonde partout bana Luanda Benfica wapi boya na avenue Opala numéro 4 avenue Opala numéro 4 na commune ya Kasavubu des places cabinet phytothérapie congolaise ezali o biso tozali kosala mosala moi numéro ezali de contact tozana 089 98 79 411 plus 243 81 027 53 75 plus 243 81 027 53 75. Surtout nous traitons sans intervention chirurgicale. Zambé, moi c'est mon la patronne de la baronne, et ma femme d'affaires tout. Esther Kabelo, sur nous Esther Kabelo et qui m'a mango na quartier 1 à face à Western Union. Esther Kabelo zawana so wuti na ngamba kin coller bakinga sang zoya kitambala moko na Betani na kanisa arrêt tribunal au Betani okomona Esther Kabelo ngamba masina sans fil so wuti na yo makala bakomi na kini c'est kitalo kamba mona victoire wana avenue Lokola ma numéro 1 omona so pankatia Esther Kabelo représentant Jésus. Donc il y a représentant Jésus, moi c'est mon malade, moi c'est mon colo, moi c'est mon Zambé. Kabelo bien, et ça va pas Esther Kabelo. Kabelo bien.
il y a qualité. Donc, si vous m'appelez bien, une ville, elle va bien boyer, c'est que vous écoutez maman, Esther Kabelo, tous les sortes, c'est Kabelo. Balance frontale, il y a original. Et closure, il y a original. Donc, là, moi, il y a bien, il y a qualité. Ba femme d'affaires, oh vous avez posé la coupe à Kabelo. Bon mais comme ça non, on te peut Esther Kabelo, on peut ça bino, d'après mon cosa abordable. Donc il y a quand vraiment qui m'a pour à quitter ce bloc qu'on a déjà moi bien. Nous Esther Kabelo, vous avez peut-être zone numéro 090 17 45 297. Il a 090 17 45 297. Aussi mbalama ko Esther Kabelo, moi c'est Nzambe la patronne, la baronne, la femme d'affaires, tout. C'est bien. Masoyo salelanga yawe na pesa yo ninye ebele tobotama na bango yaye bango basila kokufa ye Yeah. mingi tokola na bango yaye bango babenga mabi bembe papa na ngai kasi lelo yo barateli ngai yo kasi lelo yo kangoli ngai yo tokelile lilingi na yo tina nini nakumisa yo te rabunie mpona pema yo pesinga tina nini nasanjola yo te papa ye mpona pema yo pesinga ye yaya na ngai swana yo lokumu yawe na ngai Dani, eu gosto de
bazozela kuna nayebi mpe te matri déjà silisi otondeni soki balingi yo te oza lokola moto aza na likolo ya sete suka seko kita telardifika shosho nanga nakende nanga ye manevre kaka enga nabeta nanga shosho nakendaka lelo bangu kitoko obima mpe ezala bien pepebalia bien makasi lelo bataba batumba kuna anda kuna natuna programa kolamba te kapela lelo bataba nde kuna okwa bosigo aza kuna yekolia tokoseka lona kapela bosigo aza kuna na molonga nine mama Jonathan Zamba bameshi mwana ngai sexa totamboli malamu na nzela tokombake tokende na ndako okomi otelemi ke papa nakende losuti nini mwana papa nga nakokenda te babani modele baolandelanga papa te nga nakokendanga te papa luka place mosusu papa kuna nga nakozongananga te bible elobi yawe nzambe azali mobatelela biso tokobanga nini mwana na ngai ata kolelo oyo bakoti yo na ngai na libulu ya bankosi nzambe azali kolo akobatela biso elingi koloba teke lokola bomaki mama na yo nde bakoboma yo lisusu to babomanga yawe nzambe na bibele ayebi mwana na ngai papa nzambe alobi ye moko alobi avant yo nabatela yo momibatela papa mwana na ngai bafille yo okoki komibatela te mafille amoshi nzambe azali mobateli na biso akotika biso ata mokolo moko te nzambe oyo abombaki Shadrach Meshach Abednego na libulu ya moto akotika biso te akozala na biso elongo nzambe oyo ya pasteur José Paul Batadila akotika biso te mwana na ngai bato oyo babomaki mama na yo yawe nzambe na bibele alimbisa bango ngai mpe mosala oyo nakotika yango te oyo nzambe abengela ngai tozongana nango bange na nzambe elobi ke l'ange de l'éternel campe tout et tout à celui qui craint Dieu et ils arrachent les dangers nzambe alonga biso danger est-ce que yo lekaki bana mibali oyo na mbangu olekaki bango na mbangu te bakoki kokanga mpe basolo me tala yawe nzambe na bibele apesi yo mbangu koleka bana mibali bazwaki yo te mwana na ngai mpe nzambe wana moto apesaki yo mayele mpe mbangu okima bango na yango zela na kondima oyo nga nateyaka yo bibele bete la foi c'est une affaire assurance des choses qu'on espère une démonstration celle qu'on ne voit pas nzambe ndenge abatelaka biso biso tomonaka te ozali mwana mosali na nzambe mopepe okoki kopengwisa yo te ekoki mpe kozongisa osimba te nzambe ayoka mawa na bato oyo omaki mama na yo. Docteur, bonjour. Bonjour. En tout cas, vraiment, docteur, ce que je peux pas en tout cas, de toute façon, tout le monde passe. Problème. Je suis au docteur, tu es vraiment au bon de l'Hexagone. Lobby Sabiso. Donc, la tikiye, donc, là, tu as la beauté à Bima. À qui ne non, Koufa, docteur. Le docteur Mpela. Non, Koufa, non, Koufa, non, Koufa. Mais les personnes au conseil, comment gérer mon chou dans le nag. Ah, tout le monde, souvent la miquette. Ah, ça va, tu es dans mon aïe. La personne vraiment ingénieur, Mouchouma, l'histoire n'a pas raison. Au cousin, nous avons le cours sur l'andal qui est le faut que ça le ramaille. Tu es dans moi, ça va, tu es dans ok, c'est bon. Yaka
35 kozanga te. Yaka les 35 na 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 35 kozanga te. bazaki abamimisa biso ka minene seke yo ngana tombolo bida po yo simbi kantino minene niyo mo mtu wano ngama su tombola bido zana tombola simbisa tangati eza kilo ni no yo ko tombola te makano soko ka oui bon bien ya oza bien no tunda kuna moni mama te mama zate mama bime tongo ne te so akia oh siko ba kwanga na tikona ndako nem na tisu ba kwanga ne makamiki yaya maka mama no sala yo yebi yango te na pesa mbongo na misu na yo mama no sala nga bakwanga siko ngalo bifuna kendi yo mona komi na ngana raison avant pesa mbongo na moni biloko na pie mbongo na zwi biloko abondeli nga mama ti yo saka ba commande belebele sala nga pe commande na ki mawa na sala commande sala nga bakwanga donc na bimi na nga ka zoba kasi lobi nga mone mama bino loba misa manyoko na mai yango to sala kwanga ha abi msema nyoko na mai ka lobi lobi nga mona mona ko luka to nini yango dona saki na ngabuzo ba konya pesa ki mabino mbonga sela nga kwanga siko ngana ke lobi siko ba kwanga yo sela nga saki lobi pona zongo mukoni naki da kande ma so mabino ayi le bani mama saba ki kanda siliki makasi asepeli te pemba la sima a tika so ko saba komanda ba kwanga pana yi bosko kando na kena ngoboy na kena ba tamakala siko ba bino bo dongola ngai bana mboka ta bango kuna bakuba kuba nzoto bamke ma ba 20 mai tu yo pe tika kisongi mama bisika bitse ba kwa ene foto mama mama le bisika bitse ba kwa bambongo ni lumba kuna tombola yo kana kama ngai tika kisongi songa na mboko yo bo simse oma ile mabebo epwani ta yiye kuna wabelo na ngai wabelo rango motema basi yo tonton Jacques Kapuya mama Fausa Mondele kaina ela kele kote bane ko ela kaske preso yenga memo balio papa le bikoko mungu swalate do tapelo ebite ngana ile to lo bana te na ima kamnete na moni ka bimbi mi akebo mais nana tana so nanga o me ate nanga pina bima to ke na so ka pela na vanda do tapelo ngana eku tolobana na biso te munde na ndako orange na orange eki ezongi simba benda to kata ngona kakacha zalate ye mobile ngo mikiza ba mweste ngana bonde la kenani abimika ba ke ba kapusi na buzoba na solo ana okene on kipe kupe na boa ki fort maman tu vas oh docteur papa le bikoko bonjour papa bonjour qui me ça t'es vraiment ngolo bon na kota la bino
kotala bino na sepeli pe ndenge na kuti bino mbali boza pe awa papa Moussou Poye il est seulement conseil moké au moniteur vous savez mariage na bino vous savez bavé pour les meilleurs et pour les pires neb sabino libala ezeloko ya bajete tant des personnes bolingani au na niveau ya sala mariage bovani ndako moko faut bokola na foyer ya nango normal ba discussion ezala mais entre mbali na mwasi muta beaucoup plus censé à communiquer c'est toujours mwasi mais comme si on a moni yo ozo c'est l'année papa amikitsa po yo na ekimi kota wani ça bizali ya mwasi te yo le seulement moni na ko so mona pamba lelo il y a tant de filles au bapena poso kota banda ko mabala ozo na poso bima d'autres appels excusez-moi na kuna poso kuna mito na bima nga ba fille na ba environ banda ba kota bayoka chaleur eza awa te e ngana lembi chaleur na kini tona ningi na skoli liberté ngai posa na ngeza boka bwana te mais botika la toujours imi papa Moussou na pe lokola soko so mona meka zakoni pa malelo ba eza na bato pe batsa misu na mwani pona ye demo pena mama ko seka te na kote liote posa na ngeza papa Moussou yoza mubali yo ndi muto a chef ya ndako yo promesa rani mama zalaka chef ten disons yandako mais papa za chef ya mama nandako mama lelo zomona wana opret lui manandako kende ba o ba confier ndako ba ya oyo c'était plus tard vandi ça mutu no réfléchir place au bandi na papa o pas si ni bomoni nae pour construire ndako na comme lelo bo vandi à l'aise bo raisonner zo ça maintenant si maman laisse le mot quoi l'homme est pour la gloire de Dieu pendant que la femme est pour la gloire de l'homme. Donc, sans oublier au vivre. Donc, vu que nous dépendons de mon goût, hier, avant de changer, pas si, on sait toujours hier. Là, avant de bima, ma mère, ça fait qui m'écoute. Hein, papa Moussou? D'autres, merci vraiment, nos conseils, même. Uzokoma lokola koko moko boye ba ninga na bazota kishasa bazoya na mboka na biso tala ndenge baoza nga lelo ya na o biloko na tena miso c'est ba kamaka na mutu batenga ngo biso na mboka biloko ni ezate bon Ousmane Fret le sali agence munene na Luanda so vanda kanona ye 600 mais toza boye te ba ninga nga bazo benga nga na Luanda kuna Sara Masala bazo benga ngai de soto bona boye na oyeba kutu ndena koloba te boye te talo banini tala lek no zulu fana kuta sala kuboyo amoni na ye na kokile ne ba elote ba eloko te bango mibale oyo tikana ngala opesa kala oyo bakaki yo bundisa yo zulu oyo yebisa te yo bundisa ka mutu likola nyonga mbali tala mama na zaki bunene ayela biso tina bilanga zulu tikana yaya obi fiana modeli ya fiana yela pana aya kuna ndaku nanga aloba oyo ka soni kitani ko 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 nga ya na otandenge na zali siku zali na ya yelo ni sila tenga na ya libala ngolo kumisa libala ngolo yina kokila na kaziani na mulenga nsamba to ya koka suluni nango boyeko Ousmane oyebike mobala linga balo Ousmane Fred oyebike lelo na Luanda kuna jasa munene oyebi yango mbongo oyeba kosola pe na munene chafa yete koyaka ka pa biso eza propre te ayeba pe ndenge nini bavanda na mwasi ata na limbisi na ngai oui bien si na limbisa ye mais eko répéter kaka donc température oyebi nga Moussou bien et je suis fort quand je n'ai pas de verre moni makambo leki awa na 5 pe bolimbisi te donc na lingi tozala kaka boye tolobanaka te tovanda kaka boye ata koboka biloko ne libanda oyoki okotela naosami kitisi ke na bila na limbisi na ngai ye aka mobali na ngai ese elote mais a changé comportement mais yoka papa Moussou lelo ya memelo yanko ika nayebi te juste soki kimia ezozanga na ndako oyo seki eza mpona yo seki eza mpona mama te seki eza mpona yo ndako boli pamboli koliaka na soki na foyer kimia eza te papa nde moto azalaka na problème soit yo biloko mi tozocréer yango bani na otricher mama engagement mosusu libanda nalingi mama amikitisi yo tia kimia na ndako nga wana dimanche po réconcilier donc tempéra toutefois nayebisaki yo fo oyebisaka ye akosaka nokinoki po kala mingi te lokuta ezosila mais lokola amikitisi e alobi alimbisi nga ayebi bapene asalaki amikitisi abi nalimbisa ye e docteur nga mpe nalimbisi papa Moussou lesolo moko omoni orgueil ebengaka komikitisa yuma
lokuta pe abenga la vérité yuma mais vérité suka na longa kaka hein ba propos na yazo bimisana ko kipango te et même vérité wana solo ba wana et soko kutani nango ate baby si obilamba c'est pela kaka poser vérité c'est le problème on a posé ngeza ke kimia ezala awa prochainement tant on ya awa n'écoute mino na ambiance moi je tombe bali bongo za malamu ndako kimia ezala bata kimia de qui ezala bata mais nga quoi que kimia zongi na lingene bima no bima te docteur papa s'il vous plaît ya 2 minutes non tu entends dans soya to soya quoi donc ici au milieu non to soya ma solo na chambre OK ça va on s'en est d'accord mais sur la pointe tout ce que tu as la pointe non je vais pas gérer mshuma non chérie bota OK dans c'est le kuna yemo okota kimena ndam te fobenga nga pam ikumaka kokila nalingi na nkai eza na mamba bolingo ti eza mamba bolingo ino soso na nini sosola kokila muti amobalo ko bimane na parcours te yaya na mbishino nyoso kapa kokila ye kaka yaya ezulu tinga na fana nga yaya sana fana nga Jomas manzamba zolo bango kokila te yaya nina koma mobali mobimba bazobenga yaka le 35 na 35 kozanga te sango wana ke tepa siko faire na Luanda na passion c'est lini oni boyo ko tenga no yeli suke yaka susoni yaka yamaza koma ngama tayaka yaya tayaka zulu sika na zulu yo ibala nyongo yaka le 35 na 35 kozanga te yaka le 35 na 35 kozanga te yaka le 35 na 35 ande kona biso to celebre kozanga te epolete soni Zulu oni no kokate sisa komino kwa koko akangi meshi mabonga te tala muninga na Karima Longo azozwa koko mazana ndoko ya mwana moko boye mutu azoyoka mokongo pasi makasi akomela yango molangi moko na ntongo molangi moko na poko na mwana mwasi akomela molangi moko na mokolo moko ouais produit maman la reine balobi toujours balobi yango birin donc c'est-à-dire azo aider on passe ba sportif ba artiste ba chauffeur ba tonyoso eza bien médicament c'est-à-dire traditionnel eza na ba ingrédients tout obino boyebi na kati vraiment eza bio eza mboka ba makasa ba matiti nyoso boyebi ba mondongo ba kitamata ba biloko nyonso ba lumba na kati donc faut qu'on consomme c'est parce que dans ba témoignage pe ba tibile quoi vraiment c'est trop bien c'est peli pas peine on consomme pour déjà toujours ba éco il y a bateau ba utiliser le bisava donc comme ils ont des ingrédients tout en tout cas c'est formidable vraiment courage allez Bote na biso nyonso bipa nyonso tozali eza wabino docteur Dani Kaninda autrement appelé le réparateur de peau. Docteur Dani Kaninda monganga oyo atangi mambilo poso tout problème de la peau aux allez dans le poso na yo problème ya trouble la pigmentation tout dinga ka ba forme ya ba tache na kati ya ba tache wana il y a des formes de taches blanches nous avons des taches de rousseur nous avons des éphélides nous avons les carcinomes auto dinga ka cancer de peau tu as un problème ya ba acné to dinga ka bouton problème à démangeaison problème à éruption cutanée prurite bref ba problème nyon c'était le poso na biso docteur Dani Kaninda akitakango na bola momingi tous en Kinshasa, tous en Congo central, tous en Brazzaville, tous en Angola. Question seulement de nous contacter par les numéros qui sont affichés au bas de l'écran pour Dr Dani Kaninda. Problème de la peau, les Lobandeko est commis un problème de société et affecté Mokili Mobimba. C'est même classé parmi les maladies du 21e siècle. Dr Dani Kaninda a une solution malade pour un problème c'était le posunabiso. Et là, je lance un SOS. N'a pas de cognos, plusieurs fois dessus, n'a pas problème de la peau, n'a pas soi-disant traitement et qui va la solution, n'a pas problème à cancer de peau, même si c'est déjà un niveau à première couche, deuxième couche ou troisième couche,
Et pas Nabiso, nous avons de très bonnes solutions, tout comme de très meilleures solutions. La Mikolomuke aussi solution à problème nayo. Mais qu'est-ce qui cause le problème de la peau au Union Sobandeko, au Union Sotoye Biwana? Qu'est-ce qui cause tous ces problèmes? Il y a plusieurs causes, mais tu as juste échantillon. Il y a quelques causes majeures. Au Esali qui est le Nabiso, Baïkeba Namboka Congo, na Ngambu ya Angola, Brazzaville et partout dans le monde. Ba cause wana ezali misato ya liboso ezali otobengaka automédication de produits cosmétiques. Cause ami balé, il y a problème toujours de notre peau et qu'on a par rapport ya nini, il y a ba rayons ultraviolets nocifs. La part ya ba rayons, on dit pas que tous les rayons sont nocifs sur notre peau. Non, il y a de ces rayons qui deviennent toxiques sur notre peau, mais ebimaka beaucoup plus à partir de 9h jusqu'au coucher du soleil. Mais au ebimaka na tongo wana ki noto comme à 8h59 n'est pas bénéfique pour notre organisme. Toko tambi na kati ya médecine interne, mais on s'arrête beaucoup plus sur la peau pour que to talisa biso bi pa ni bokono le pousa biso mingi mingi sala kanine e utaka pe cause ya suka, ça peut être dû à une infection. Dans l'infection, nous avons trois sortes d'infections. On peut avoir une infection bactérienne, parasitaire ou virale. Dans le cas d'infection, nous avons poser premièrement un diagnostic de présomption, un diagnostic de certitude, et puis on va sanctionner ça. Namoku, c'est docteur Dani Kaninda. A Yelibino, ba solution malamu, ba problème nous sur le poste nabino, beaucoup de docteur Kaninda. Nous sommes à Kinshasa, nous sommes à Brazzaville, nous sommes à Luanda, au Congo central. Nous sommes là, appelez-nous et vous ne serez pas déçus. Mbreshibako, nkokila. Nini awana tape na kati. Papa si kwando. Mankute Jean pele pele. Aye se pa na yo. Biloko pesa dingai. Ezako simba kaka te. Na sali nyoso pena me pamba kaka. Yanga na Yesu se pa na yo papa si kwando. Nambeki ndenge nyonso ebisanga papa si fandoki esimbi kaka te yanga na Yesu epa na yo Mbreshibako nkokila epa na ngai ngataka te nyonso nabetaka ngo dada nana jomeka ngai nana jomeka si fandoki wome birima ya mai birima mangrich birima ya mama ngibiri bere moko wome chelefati Mbreshibako bilimo wo ewa bilima ma ewa bilima ya adirike birima ne ya merime ewa ngokila wo Mbreshibako eya bilima eya makarabia ko ukufa bwatu ukufa bwana ndasi ya sifando ndasa kitengiti Mbreshibako nkokila womoni na seriosa na musaro yo na jana majere nango moto nyosa la ti capitaine eringi ko lo bateka sa capitaine fishi ka kwa la jari ishuka ko pa jari ngande capitaine nkokila we ja pokte mone machi na lobini moto nyosa la ti pasha a ja capitaine te bomengo na yo jari awa o nyosa jana ngo bo shenga e jari awa meyoka Nshoki na porte-monnaie ou ebimisha bien nonaki ntika dije porte-monnaie tika la kampamba te nshoka bimi desha bien oye tikari o pe ko tika la 20 tika yango ningisha ale toke koto yo yaya ayumba mama boketemba toke koto yo mama ayumba mama boketemba toke koto yo yaya ayumba mama boketemba shima koto yo tata ayumba shima ko nkokila imana kile nkende yo kambera na yabishiyo nchama kuto yo pepe bebu na ngaji yo kambera nkendela kimya birimo wo ewa birima ma ewa birima ne ya derike ewa ngokila ne ya merime ewa birima ma ewa birimo wo ewa nkendela kimya kokila nkendela kimya okoshonga nkendela Mbreshibako eya birima eya makarabiako shiyomena yelumwana tonga no yebisa yo na lembi na nga libala ona bomango omona kaka ke hexagone mosa za na maîtrise yango ememanga na liwa fona bimaka na ndako na lembi mobani ba ayoka ne kate to so atuzongeli tsu bakanda abandi ole bisanga lisute eloko moko to malunga pete na sona ba tribanda akusi kaka na facette osola problème
Normalement, qui prêt à quitter l'hôpital pour la salle qui a été intervention au niveau. Pourquoi? Na coup de fatigué. Je crois que son a commis à opérer sans bonne nouvelle par rapport à ce qui est venu le déjà l'ambiance. Mais au bien on a qui vous pouvez banner les sous. C'est quoi registre? On a joué bâti ce qui vous savez qu'est-ce que vous l'ingana vraiment à solo. Tout entre vous deux amour et ça n'a monté na quatre. C'est pas normal. Chose que nous n'avons mais quand solo on a bien notre me méthode. Madame, je pardon s'il vous plaît. Permettez-moi de poser une question mon quoi. Je vais pousser ma curiosité pour naïba. Est-ce que réellement yo linga mungusu? Docteur, non linga mungusu tendeni amo bali na to banana ki fiancé. To comme na mariage bo balinga. C'est na linga kay dapi na linga kay esko na komi ko baye vraiment pour na ba comportement na o. Ozo fiché pa na ngaya ngwana pinza. Na komi ko baye na nga déjà. Donc na suna bolingone vraiment te, na forcer kaka na tika mais so tili bota na ngai mama kutana kinango tobungisa mama pasteur mwana nga 530 ba sase bakendaki na ye mena kumisi nzambe po ete basimbaki ete kimuseka na ye ezali doki ezali kaka nzambe nde aprotéger ye. Alors toza na temps mingi te pour une exhortation 2 minutes pamba sima nango tozokende kobondela nzambe bino moko boyebi mboka ndenge ebebi bayini bakoti banguna basassin et place bauti tuyebi ke soki biso na bino toye awa eza po totia mabolongo tobelela yawe nzambe na amen papa amen papa amen alléluia amen mokanda na Romains chapitre 8 wana mokanda na Romains de lobi verset nango 28 Bible lobini. Nous avons du reste que toute chose bien concourt à celui qui aime Dieu. Alléluia. Amen. Na makambo nyonso ebi yango. Makambo nyonso ekola biso ezali malamu na moto oyo alingi Nzambe. Alléluia. Amen. Même ne banguyo akoti awa. Biso tokolakisa ngo ke toza na Nzambe oyo azala bomo. Alléluia. Amen. Tokobelela Nzambe na Israël. Tokobelela Nzambe ya Eli. O atelemaki liboso ba 450 prophètes ya bala. Abelaki Nzambe moto kitaki Nzambe pe akitisaki moto pe mbeka esikaki. Alléluia. Amen. Est-ce que tokoboka Bible pour ba iniwana? Tokotia ensemble pour ba iniwana? Tokobosa Nzambe pour ba nguna wana? Biso tokotika kogumbe mala Yesu pour la passe ekoti. Tozali bana oya elaka esengali tokende na bango tikino na suka. Alléluia. Amen. Bakoya na nzela moko kasi libosa bino bakokima nzela sambo. Alléluia. Moko na uti kobungisa mama pasteur totika nzela lo sambo te nabelela Nzambe nanga nabelela Nzambe na mawa nabelela Nzambe nanga kino akoya nolanga papa nabelela Nzambe nanga nabelela Nzambe na mawa nabelela Nzambe nanga kino akoya nolanga nabelela Nzambe feli nabelela Nzambe ngoma nabelela Nzambe nanga kino akoya nolanga papa nabelela Nzambe nanga nabelela Nzambe nanga nabelela Nzambe nanga kino akoya nolanga ona ina kende wetie nalele pa nani nasona papa na yanola masambo nanga papa na yo kufa na kuma ko regretter nge hexagone na lingana bala na kutu camarade no docteur pichu malwimi na bala na ngata pichu wana mais naza bien po ye ata mosa silike bindeni ba bondela ka mwasi ti moso kita mais pas mungusu ezala te mbeli re abinde ba maîtriser mwasi te moi mosa na mikisa mazoka ka te na lembi na docteur pardon. Vous m'avez bien répondu à propos de la question de Tunio. Mais là, parce que la question me soude plus. Est-ce que vous êtes prêt sur Kabwana Mongosu? Docteur Pena, pourquoi nous tournons bon? C'est très important. Ce qu'on se rappelle, je sais bien la fois passée que au moins échec, il y a bien malade, on peut ça mon ben fort prochainement, mais qu'on va réussir. Comprendre? Liwa pesa la solution na moto a beli tangu mulai. Ko Kabwana pesa solution na bolingo zo tambula mabe. Non poser peu question là. Sur ça prier au Kabwana. On a toute solution pour le Boswani, le Bibongisi, le Bana Bubundi, le Bana Bubongisi. Tu vois? Tout à fait. Té.
na mwasi fona mérite yango mpe mwa batata yango mpona mérite mais ne mungusu mpe koma oleka me kokabwana nga na ye na mutu esalanga mpasi mpona mesali na ye siko kokabwana yango mpe na kolinga mobali mosusu mpo mona balinga te abandi komaltraite nga kaka mabe ya mungusu kutu bien nakomona lisusu mpasi mais aka mobali nanga na continue ka kosola ne kaka bongo akochange na ye akochange akoma ne kaka bien mais bamikolo mpe baloba libala mpe ya matata yango mpe wumelaka ya mpe libala malamu namite nzambe so ya place nanga kaka na ovanda eza yanga mpe te na okende nzambe ka osunga mai na mekosula ne kaka kana moi kaka akontinue bafokisana na tire te nakotika na ngai tokoma na biso kaka bien ekoza mpe mopepa mabe mpe bamvoti mais bato mosusu namonanga na vana na libala boyeza koni balingana baonga mpe te ekozosambela kaka nasentir un peu de maturité na mutu na yo mais nesolo moko omoni mutu amikusi na kati ya bato ya milai amonana facilement mutu mpe molai na kati ya bato ya mikusi ayebana mpe facilement zoba mpe na milaba kizengi boyeba ye pete yango botrouve kimia na kati ya ndako na bino sadi beaucoup bon nga na kosola na ami na ngai aza frère na lingaka mingi nga naposa kimia nde ezala moi la question na posé on a posé mon pays na ba réponse na épée aka mobali na nga dotapela savana kena kukuta na biloko na tika na moto na kena manda kuna la non te mala na hôpital na vraiment cassé na la soka ye pesi na ngai mbo te bolo bana te sur le busu la ta na WhatsApp ya bandi no bandi ko ko ba na toyoka na biso kaka mandate zala na ba couple ça merci beaucoup na obenga ye wana amwa molonga ni na ngai na mbandaka bani Kongo wasa bana mbandaka de bana jombo bana wendi seki bana bamanya nalataka blouson upamba te mama la reine atangeli kilasi na ye malamu ya mindele naswanyaka nyonso oza na besoin ya laboratoire osalisa baexamen na yo malamu ozoyoka nzoto malamu te nakende mpe nane mpa mama la reine nakende kosalisa baexamen na ngai nayeba nini ezotungisanga mama la reine azaka monganga akoswani oyo kitoko nazotraite maladi lokola mikusa picotement mikuse evandelo na poso kpao ozokwanza lokola moto azobeta kitaka lwambo ndeko nanga mokuse etiaka mal à l'aise mokuse ekoki kolongola o mosala mokuse ebelisaka baner na butu soki olali moyo olala malamu eza tozokonte batole likolo ya mokusa ezoki biso pembeni ya baninga bakokanisa ndo oza na maladi moko ya mabe soki oza no bien me mokusa wana babwakeli yo pese wana ezotia o mal à l'aise nga mama la reine azosisa mokusa dans l'immédiat na 3 jours mokusa nyonso to na batashe ekei mutu oyo mokongo ebukani yo na 33 vertèbre mwana mongala azotonga bavertèbre nyonso nazosembola yo mokongo komi na bopikiliki bwa bokundu bwa nzoto bwa yo somba birin wana omoni ambassadeur de la paix asimbi azolakisa mela birin wana eza anti-hémorroïdaire eza kisi moko mwasi akomela mobali mpe akomela ezala mwana na asubaka na mbetu melisaka ye birin ekokata masuba wana ezala mwana aza na peti akolia malamu te melisa ye birin eza na produit chimique na kati te eza mbuma kasa misisa lokola jendeta lotake tumba mama la reine elibino ba episi mwana mwasi oza apenda lontela soki oza na episi oningo epise ya kaka epa mama la reine moto obimisa badetail nyonso eza te na tv yo moyebi apres ava kobongisa bino bataille naseye bino maputa na kombo kimisambanda ntango olati liputa oyo mbanda azomona o tension akoti tinel eza na prix moko promotionnel bacouleur nyonso tu ezali boya na cabinet liziba betesda okozwa cabinet mama la reine wapi okozwa ngo na commune ya Matete na quartier Ngilima 1 numéro 25A okokita na arrêt mama la reine mwana mongala cimentera béton cabinet mosusu okozwa ngo wapi na Brazzaville na rond-point Mongali na rue Dieu numéro 57 na avenue de la Paix kuna Hortense Balengo la moyenne munene mosa béton na bonzala parce mobala birin bakolivre yo maputa ya béton mosusu okozwa ngo na Congo Central na commune ya Nzanza Molakisi na ville ya Matadi okozwa ngo na galerie Tona so komi kaka na rond-point Nzanza tuna galerie Tona nesika cabinet ya mama la reine mwana mongala ezwami na ville ya Matadi numéro na ngai ya télévision ezala ya Kini ezala ya Brazza ezala ya Congo Central yango wana na se ya itano ike
yamba beton angata bire. Ah, baba ko zapete. Chaîne des moko. 1000 effets TV, la chaîne des opportunités. 1000 effets TV, la chaîne des opportunités. Babi ko zapete. Ko palanga no pété, babi so ko na théâtre no moko ya bien ya qualité. Olimpe les sur la chaîne moko ya bien ya qualité, émission no moko ya bien ya qualité, so ko na publicité na yo. Émission na yo, vous na posséder la chaîne vous a qualité, pe on la chaîne moko ya bien et puis ça ba film moko bien de gandi na bi na TV, c'est que faut que tu na pena na 1000 effets TV. Ko zape na onte. Moko Chandira wa bel Laurent Godon. Panique déjà comme les effets TV et chaîne moko ma kasi et chaîne moko ngepimisa sous artiste chaîne moko ya qualité mo kitoko donc so panique olimpe la théâtre na yotala mais yebana émission na tala mais yebana c'est que faut que maman na 1000 effets TV bana ye moko muta yamboye mais Chandira ou Adel Laurent donc c'est la plein de mo ouais normal boya vous zappez donc boya vraiment donc dégâts ndenge bozwi wana bobebisa ngo te bosala mpe makambo minene mpo famille na be mpe emata mpe mwana kasi na ngai fo bojonga koyawa bopesi ata mosu asombeli bio ata mashine botie awa mpo bonikaka ata fufu bozwaka mbongo eza bongo merci mpenza semeki sisa baningana mpe batunaki yo na mboka chama rosini chama bayaki koluka yo babe bakoya otala na bigazola bakokila c'est que moi passe côté bino boki mpe koya nakosalisa bino bakokila papa merci Fedelo kwa industriel.